Oui, on est là toujours, comme on dit qu'on est là avec Chris, avec Christian, nde tobengaka kino bana poto, toza toza Lingala News yango oyo ya chaîne na bino oyo bokolanda Lingala News. Talaka Lingala News esengaki bobone fort, bobone fort. Lingala News eza ba vrai chéri ndeti ba vrai chéri toza na bango awa, apesa ata mwa mbote na mosika. Tala ba vrai chéri awa. Bosabone massivement, bolanda biso, bomona biso oyo tomesana kosepelisa bino, tokosepelisa bino kaka nde tomesana, tokosala ya mingi. Ça va, nde tozoloba kaka ke non, bosabone vraiment, bosabone ebele. Nde nalobaki kaka ke non, le jeune Canadienne, Yves Mbala, Yves Mbala, talaka yo jeune Canadienne mpe tobosani te, la jeune Canadienne, Yolande Mbeke, Ambeke, yayo wana mbote banini ke non, Pati Bantula apeso mbote à partir ya Kini banini ke non, tobosani te Brenda Iboko, ye moto asili masolo, mwana popia mokolo, moto asimbi mpenza, talaka la plus belle États-Unis, Brenda Iboko. Ah, je salue à passant papa Blaise Iboko, maman Charlie, nabosani te, nasepeli. Bosabonner toujours na Lingala News, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là po totindela bino ba info ya danger, ba masolo ya danger. Merci vraiment, merci.